Voilà, bonjour, bonsoir, Balandignon, soit des shows Denar TV, merci Naba au Balandi des shows Denar TV. Tu es tous là ensemble, quand tu partages à Kanabino, papa, maman, Simba, Nabokebi. Nazana li solo moko na na posa to partager ndenge to partageaka chaque fois maman na biso abenga na des shows Denar TV maman azolela maman lobi des shows beta li solo nanga pesa conseil na communauté quel est le problème zala broncher to le kina détail mais avant to le kana détail na biso to zangite ko pesa bambote na biso directement na sponsor officiel ya des shows Denar TV ngo ya ngola godé maman na sisi na deyo Paris défense. Et ça là yo bien côté aux amis mais pourquoi pas to pesa pe bambote na balandi nyonso ya des shows Denar TV c'est-à-dire ba o nyonso balandaka émission ya des shows Denar TV bambote na bino journée et là mu okati ya mabota na bino to betali solo maman na biso abenga na des shows Denar TV maman lobi des shows pona nini osalisa malamu osalisa pete malamu kaka osalisa mabe osalisa pete mabe kaka tozawana na osalisi malam na osalisi te malam pekaka na osalisa mabe na osalisa pete mabe pekaka tete le makote nini landa li solo mama lobi de show to sola na mama ebele ebele penza ya ebele ebele mais na obeto li solo na mkuse o comprendre l'essentiel na kati mama na biso abi de show na za mère de 4 enfants des garçons deux filles. Problème est que maman lobi des choses na bandai ko tambola ka ande na kenda nzela msala. Na ki ko kuta na na papa moko na gare du Nord. Wana Paris hein. Bande kwa Paris nde makambo. Maman kuta ni na tata moko na gare du Nord. Papa ona lobi na maman net na ebio, maman pa binga pe net na ebio. Oyebi ka ande zalaka. Entre congolais comme pe boko za la boyebana kala na mboka bilo mo abon mais bref, ba yebana ina bangote za juste coïncidence. Maman lobi papa on a s'approcher pas nanga to solo li mais papa on a ebisinga ndenge naza a on a nesika o vanda te côté na o vanda na hôtel oui bien sûr mais condition des amabe condition des amabe na zo li a bien te webi na ba hôtel bato bazangi mikanda en fait maman lobi de show mobali azaki na mukanda te sans papier côté avandi côté ba tchara bango moins quelques jours. Droit kolamba des fois ils ala raté na ba hôtel mususu. Je connais pas trop mais na ibiza ka bongo. Ba hôtel mususu nyo sauté. Maman bi mobile la lubine côté azovanda souffrance. Moi ya lia bien ezate, moi ya lamba bien ezate. Est-ce que maman na biso congolaise oki ko sunganga ite. Soko za na place pa na yo, sunganga obombanga. Bref. Maman lobi des shows na zalaki vraiment na pasi ko yo kandenge de kwa mobile ya lobaki. Maman bi de show biso misusu miteme za raka miteme ya mawa miteme ya kosalisa ndenge ndeko mobali explika kinga et sala inga souci bref maman ndi makinde ko mobali aya pa nayi po mama bana nayi basi bakola mutu na mtazwa position nayi chambre moko etikala ina ngo vide pa nayi abengi papa na biso ya kota la chambre tout consort bref papa yaki nanda kwa mama na biso même kolo papa yaki mama za ina musala. Papa benge nonga ndenge na zawa biloko deja pre il faut na ya mama bina na musala de toute façon bana nga bana ndako abengi bana nae bane bayaki mukolo wana ya le 24 bayaki po na fête abengi bana nae bo yamba mutu tel tel azoya bo servir yepe ali ya bref papa ona koma ki na ndako bana bayambie ba présenter place ache biloko nae babandi ko vanda na papa wana. Bana mama bazalaka wana te bakendaki na bango bayaki juste pour la fête. Ya le 24 au 25 bana bazongaki. Mama bavandi na papa. Chose grave. Papa wana bandi kolinga mama na biso na kati ya ndako. Mama lobi de show na kokai kolinga ete ponga na za mukolo ya mobali na 10 ans. Landa to bandi li solo. Mama lobi na za mukolo na ye na 10 ans. Webi ermoko Erreur yana li solo oyo. Yo landa
yo pe sa biso commentaire pe sa biso commentaire no betelo li solo sa di ba mama er moko boye ba gaf msu so e kote la bino eza po bino mo bozo linga pe ko mizali sa penza na bisika na bino te eza parce que bino mo pe bozo tolérer bêtise mama lobi de cho naza 10 ans d'écart 10 ans mokolo ya mobali mobali aza leki mobali aza ki na 39 ans maman zala ki na 10 ans d'écart c'est-à-dire maman zala ki plus ou moins na 10 49 ans c'est ça 39 plus 10 49 ans maman zala na 49 ans papa zala ki na 39 ans moi si aza mokolo ya mobali na 10 ans abandi ko linga maman na kati ya ndako maman lobi de cho nga na comprendre ki te na ebisi e nga jamais na ko lingo po yo za leki pa na nga mobali azongisi abino nga na o préféré na za kutu na mwasi ya mukolo po mwasi na za aka na ya za laki mwana muke asalinga ba aventir na ndenge to kabwana na e premier kutu na zwa mwasi ya mukolo o ya kuza na maturité po to vanda na e bref maman lobi de cho na boya ki mais chose grave et comment ki soki mwana mobali abimi papa soki abimi atunie nanda ku est-ce que pondu eza oso eka mama bi pondu eza te 30 maboke ya pondu ah to za soki kaka papa bimi est-ce que kuna Thomson eza te Thomson esila ki carton Thomson o kuna nanda ku soso eza te carton soso c'est-à-dire papa komi ko renforcer ndaku mama obi de cho atondi sa congélateur plein a équiper ndaku bref na mukuse ba e ko lingana du fait que bazaki toujours ko solola na mama na biso ba e ko lingana na mobali mobali 39 ans moi si 49 ans parce que mama a bien écart à 10 ans na mobali chose grave l'homme de 39 avec une mama de 49 balingani tozawa landa li solo na obetelo ka li solo yoyoka bref balingani ba ndo vanda ndaku moko bazo continuer ko vivre mobali ba comportement ya mabe e bomba maki ba comportement ya mabe e yaka na mbala mokote e bombani mama obi de show mwana mobali azai na posa na ngata azaini na posa ya ndako mais oui azai na posa ndako po yo ya mbaga epo na ndako mais bolingani pourquoi et en même temps mobali aza mwana mwasi aza mukolo mama lobi juste kaka après 2 mois tant ka mobali ya koti na ndako 2 mois kaka tant balingani na mwasi 2 mois ya bolingo paf mobali habite nga na ju place na nga mususu nazo kendo vanda quelque part eza na ndeko moko azo kende Kinshasa atikeli nganda kuna ye na kengelela ye wana demwe tonka balingani na mama demwa ka ya kulingana ye alobi ajinda ko bref akivanda na ndako ndeko wana oya kenda ki Kinshasa kuna esika kende kuvanda na ndeko wana mwasi ya ya kuna esika kende kuvanda na ndako ya ndeko oya kenda ki Kinshasa akoti mwasi aokosa mama na biso problème eza tenga na vandi kuna na obando ya kaka mama abia yaka na epe azo yaka aokosa mama na biso non a juifi moko aza française loko aza na mwana to sa ne cop to déclaré mwana yi ponga na zwa mukanda ka ndengezala nzoka lokuta akoti fi na ndako abat kolonda ku ake Kinshasa mama na biso abi de show mibali bazanga mikanda babanga ka makambute babanga ka ke babanga ka pe basite babanga ka makambute babanga ka pe age ya mwasi te ah ouais ah ouais ya mama bi de show na ndimaki te mwana mobali oyo kolingana yanga na ina ipsa kiki na mukolo me ya ndilingi kaka to lingana a serrer jusqu'à tel point mama ndimi ya ona bi landaka ali solo o mona pe ba gafe za na li solo mama ndimi me na suka nango abandi mama ba film ndaku kote batikaki yake ndo kengela kolonda kwa ke Kinshasa ye na sima koti mwasi bandi ko vanda na française française alongwa pa na ye ayaka pe kolala na ndaku wana bakoma ko vivre na bauna française française zala ki mama zala na mwana maboko mama ya mwana moko na maboko alingaki baki ndo déclarer mwana ona poya zwa papier na sima mama bi de show oyo ndema kambo eza na kati ya problème ona zo yebisa yo papa mama simba na moni sa yo ba problème pe oyo mama ayebisinga eza batu mingi bo kufa pamba pona ba erreur na bino mamba bolingo oyo yaya bo kufa pamba pona kozanga maîtrise mama bi de show mibali bazanga mikanda babanga ka makambute babanga ka basite babanga ka pe age ya mwasi te na mwasi azala mama na mwasi azala mwana akolinga kaka awe
baza kwa bato bakata mutu donc mutu ezate nzoto ka ndezo tambula bref maman lobi des choses françaises congolaises ya linga ki po basa ne mukanda mwana akosa ki ke mwana ne ya muke oya zane na maboko nanu ba déclarer ya été ya ko sa l'effort ba déclarer bango mbale po ya zwa mukanda na sima mwana ona parce que azaki no muke nzoka mwana ona azaki basi ba déclarer na mutu msusu tangu mbale ya ko yeba ke mwana ona ba déclarer abengani française wana abengani congolaise basi lani kolonda kupa kenda ya Kinshasa 9 mwe ko ki asa nini aye papa sai nini azongi na ndako wa mama doza aw mama abi de show tangu aye kozonga wana to vandi na mobali babandaki koyokana lisusu malamu te mobali azonga kakaka 0h 10h 0h 10h mobali basi nde basi bref mama ye koyebisa mobali loko esali boye yo sa nini bima tikela nganda kunanga pona lingi lisusu te chose grave tangu kaka FC mobali ke bima na lingi lisusu te mobali azwa nini ba koma bobenga ngo azwi dissolvant mama bi de show na somba dissolvant moko na marché ezaki ya mwa mulangi ya munene mobali tangu mwasi FC ke bima pona lingi lisusu te lokwa yo komi ko lingela nga basi na misu na nganga mtu na bombio sa nini kende mobali azwa dissolvant achelie na biloko achie na soupa soso mama lamba ki soso mobali azwi dissolvant a versé na kati ya nzungu wa baloli bref mama kende musala ye po fola ki abonga ma aluke sika na yini ya okende mama sa pesie ultimatum na lingio lisusu awate lukanzela okende le taba na iko sala manevre po lukanzela azwi dissolvant landa li solo azwi dissolvant achelie mama na biloko a baloli mama kende msala zongi na po kwa ye a. Ame kabilo kwa lamba ki guna ngu malunga. Te mama bide show na komprena gite. Eske zani ni frigonde e sala biente. To nini mama azwi kib magik. Bobenga ngu bongo kib magik. Azwi na baguna binonde mbochaka baksi na biloko atourne. Biloko ya ameliore. Mwa guwe bongi. Voilà. Yaya eza blo msuspe soro yoki ngu mabe yaya. Quel que soit le prix de la nourriture. Ou bien quel que soit le prix ya biloko ano sombaki. Yaya bwaka. Bwaka biloko yoyo ki biente. Quel que soit le prix na lobi bwaka, la santé aussi n'a pas de prix. Mama tango yoka ki guya biloko biente, eza dissolvant mobali achaki na biloko. Kanda wana nini mobali alinga bomaye, ndenga bengani ena ndako. Abomaye, histoire sila. Mama lia ki biloko wana, ndenga lia ki eza ba produit toxique. Eke nae kuvanda mama na poumon, en fait, estomac et puis poumon. Mama koma yiku bela, mama bi de show kosu kosu nde kosu kosu. Elonge mwangani, elonge bebi, elonge komi noir. Nzoka dissolvant. Et voir même biloko wana, achela kie lisusu na biloko ya mema na musala. Ne mama kenda akolia na musala ba mapa ndenga bungsaka tangisa, tangisa ba dissolvant na kati. Mwa sa ye barate kolia ya mbangu, mbangu, mama abide sho na sala musala femme de chambre. De fois ezala ko osala o profite ozuli yaka mbangu, mbangu debu, sans contrôle. Nzoka na kati ya ba biloko wana, achaka pe ba dissolvant. Mama liaki na musala atika ye mususu azongi na ona ndako. Na ndako azwa kitan ya kolamba te. Aningaka lia mapa o ya utaye na ona musala. Azwa mwa tan a se repose. Soka wakokolia alia atasima. Tanga fungoli bol. Azwa mapo eza ina kat po alia yoki mape pesi solo penda ya biente. Mama fungoli mapa lumbabe. Ah, me mapo na oki ango so mwa bienta tuni mobali yoka na osolo. Mobali adia ate fweza solo ya... Je ne sais pas alcool. Maman a bien non de chaud. Solo on a eu au mapa. Et ça solo et l'eau comme on a somba qui déjà ça n'anda quoi mais non yé bâti et cause anine. Maman a eu comprendre que oui solo et ça dissolvant. Maman a qu'à qui ne l'ouka moulangi a dissolvant. Oh y a sombe ça qui dissolvant mobimba. A salé la te a bomba n'anda. A eu au coup dissolvant et tikali na se. Voilà. Qui a utilisé? N'ande na somba dissolvant gayo. Na salé la dissolvant n'angate. Mais dissolvant comme il a assez quantité wana nyonso et kewap mobali acha ki dissolvant na blo akolia mobali acha la ki dissolvant na bama pa pona nini kanda po mama bengani na ndako na ndani solo bref mama biloko wana lia ki dissolvant eza très toxique et bébé sa ki santé à mama mama zo kendo mona docteur kosu kosu ya blagite docteur ay ko sala constat c'est comme si yo ozana problème na niveau ya poumon kende na radio ou encore kende na médecin basa la yo ba examen général au kota ba radio tout consort bref mama ke kota radio ba ko constater mama za na ba boule
a besoin na ba boule na niveau ya estomac, ba boule msu se kangami na niveau ba poumon, ba moni ba tache. Ba tache na niveau poumon et puis na estomac na e zana ba boule kangami kangami chose grave, maman lobi de chaud kingwe vimbaki. Parce que ba produit alia ki za très toxique. Kingwe vimbi kosu kosu, ba ketala na radio ba moni ba tache. Ba moni biloko en fait. Webinde zaraba sali yo radio cliché ba mon ba bible ba mona ba moni ba tache wana esengi nini maman alekana opération tant papa yo kika ke maman il faut qu'il na opération kingwe vimbi santé moi ces sou bien te mobali akimi akimi parce que yeba ke loko ya sali landa li solo maman lobi de show mobali akimi moi si maman ya ki kokota hôpital pour un mois. Et moi, on a basali maman, bobenga on y lavage tout ça, bah soigner kati tout ça, bah bimise loko vimba ki na kingo, boule kangami na kati, toxique ya biloko ya liaki. Bah tuni o liaki ni maman a caché, a bombi a loba ki na e lorote, parce que ya ki ko ye bango na sima. Dango ya ki ko bimanda ya ko constate ke dissolvant na ye, e zanenge zala ki te dissolvant yon se sili, ba che dissolvant na biloko akolia, po ayo kaka ngon na biloko akolia, me ya bongi saka biloko ache ki ba bongi sa ngon so se komi bien alia. Mama bi de show na zwa biloko ana cha na mesa tolia na mobali mobali ya boya kolia abi ya olia te. Tina nenge biloko ane sila mobali alia te, mama alia ka ye moko. Mobali tango waki mwasi ya koto hospital mobali ya kimi. Baif. Mama ye ko bima, abimi hospital azongi na ndako. Mobali tango oki mama zongi akima katikela ka mama fungula na ndako akima ye moko ba bengana ka yeti. Wemi mambo esa mana poto yaona lobi er mo ba erreur eza pa ba mama bino moko. Vous devez comprendre pourquoi kozala kana kuma ba benga ngo. Kuzanga maîtrise eza ka pona posa ya kozala na mobali tonini. Ya mutu soka lingi yote alingi yote. Ata o forceye, ato sombelie voiture, ato latisie bien, ato vandisie na ndako. Soka lingi yote est égal à zéro. Nesa binu mikonyo so mama mobali soka lingi yote. Ato vani sake nandak. Ato le sakaye. Ato sombe la ke bilamba. Ato pesa e voiture. Mute manayeza ayer. Mute manayeza kote mususpo a lingi yote. Yango mama na biso abide show. Mobali ayela kinda kuma ayela kingate. Eme se sa. E se vre. Landa du solo kende koyoka. Maman obi de chota on a eu kobi hôpital na ye mobali azongi isusu. Bref. Ba yokani. Azongi si mobali nandak. Mobali yo ya kimaki. Maman azongi si nandak ba bandi ko vivre. Tango azongi si maman nandak. Mobali ya bandi kindumba. Ya suka. Ba tapaje ya suka. Ba sikaka na kartye kote kaka bazana. Ba venika kote ba mba ovanda kuna. Ndeske ya mobali ya oki ndozwa minani basi. Na suka lango maman monike san vapa. Maman a bu des choses na kaboni na ba nanga ça fait 6 mois to so la reçu na ba na te pour na ba désordre ya mobali ban ba lingi susu mama te mama komi ko kima bana a lingi su ko solisa bana te pour na intérêt ya mobali pour na kolanda mobali 6 mois a so la reçu na ba na te mama a bu des choses du fait que longinange bebaki oyibi mutu so ale biloko eza toxique ale poison et longe ko mara noir. Maman a bien longé bébé, même na moussala kote abanda ou sal avant kote hôpital. Du fait que longé bébé ki, ba yibisa ki avant nananda ku ba déclaré, ba accordé invalidité. Ba accordé ki invalidité par rapport ya longi nenge koma ki sa ne va pas, ou ki koya ko sal e susté, ba yibisa ki avant nananda ku. Moussala e bébé, pour na mobile. Maman zui ba opération, soki ba hôpital ba un mois pour na mobile. Maman a bimi hôpital, a zongi si mobile wana nananda ku. Landa li solo. Azong si mobali nandako, ba continue ko vivre na mobali. Mobali ki ndumba. Mama bi de show mobali abimaka, azong aka era lingi. Mobali azozo abasi kaka na kartye o nga na zali. Bref, na suka nango mama koka ki li susite, mama meli desktop. Oyebi desktop. Komo na woni? Desktop eza ba produit o, mama lobe eza ba produit o ba debouchara nango. Toilette ou encore soki ma e bouché, ba tchaka desktop. Pour déboucher. Maman a bi de show na yeko bengana mobali wana na bengani mobali. Mobali yeko zolanga makangu kaka esiko otovandi. Baninga kaka ya esiko otovandi. Maman a koka kite. Maman a zui desktop a sa yinini. Ameli a se suicide po akufa. Wana bengana yede ya mobali. Maman pika crise. Maman kweya. Maman keko la mkana hôpital koma 5 jours. Ameli desktop.
desktop. Bosco ne mama kendai koma soka bi karate la mort. Pona nini? Mobile. Wana minute wa mobile ya sa bima. Okufo kufi yo moko po mobile ya sa kenda obengana. Me mama koki ko supporte te. Po mobile ya zwi mbanda. Mobile ya zwi mbanda. Kaka baninga ya mama na biso. A zwi mbanda. Mama kokai ko supporte te. Komo na biloko wana na misu. Mama emotion shock. Mama zwi desktop a se suicide. Yemowa lobi na se suicide de chaud. Mama lobi na meli desktop. Mama piqué crise. Ba lokota mama hôpital 5 jours koma. Mais mama akufa kite. Mama abiki. Yango mama lobi de chaud. Beta li solo nanga. Pona nini mibali bazanga mikanda. Baza boye. Babanga rama kambute. Babanga rama cité. Babanga rape aja mwa cité. Tout ça wana. Yango mama li nito beta li solo na ye. Mama lobi de chaud. Na ingaye na kufa pona melaki desktop. Nandima kina miboma. Pona nani? Pona mobile. Yaya. Na hibisa abino mikonyo. So ilo kwele ki tika. Ezate. Mobile wana yolo bea ya kipo na ndako. Mebolingana kipo na nini? Sa se en. Webi pe defwa masolo ya kabiso torobeta kame. Bino batu bolanda abiso ndebo komprena rabien. Yango na lobi baga feze bele na kati. Aya kipo na ndako. Bolingani po na nini? Aza mwana muke. Olinga kie po na nini? Tiwa. Nyoswa neza ba erer. Eza ba erer. Eske nyo swa nizaga apona sentiment ya koza na mobali. E nasuka nango mobali wana gaf na gaf. E nasuka nango bakoma iso eba zo swana. Mobali azo ebse ya longwa kuna. Mama mukolonga na osa anonini. Ijosi ya ya. Mama lobi desho mobali ao finga nga longwa kuna. Mama mukolo na osa anonini. Nga na okoza na mwasi ya mama loko ayote. Iyo za mukolo jamu okoza a mwasi nanga. Donc voilà. E salima wapasi. Na soni mama la biso abi desho. Beta li solo. C'est ça. Voilà. Maman a bu des choses. Vraiment, na outi ko risque liwa. Na sara ki erreur ya ko mi boma. Yango na lingi. Beta li solo. Pe sa conseil na ba maman. Yaya li solo. Maman a bu so ezaï moulaï. Trop de problèmes na kat. Men nga na bete lui ango na mkuse. Elo ni yo kolo ba na kat. Li solo o na bete ango. Na za penza na sentiment rolo bel ango mingite. Pour déjà yo moko comprendre nene na betia nga na tika binonde bo pesa biso commentaire sur clavier elo ni yo koloba na mama na biso conseil ni yo ko pesa na kati foti ya muto azanga mukanda to foti ya mama ye moko avou le clavier pesa biso kaka ba conseil tika conseil na commentaire benga de show de na tv na ba sujet a bien o ekome lui ekome la ba misusté numéro na ngango wana gravé na WhatsApp même numéro appel normal o kozwanga. Le plus important, partagez votre émission Kobo Sanate. Tout partagera ba émission. Il y a des choses d'Enar TV. Il y a un de vous permettre et tout suspect va comprendre. Ba erreur nin toza na mo biso moko. Biso moko te ba ko se ressaisir net li solo maman na biso. Franchement, il faut que ba ko se ressaisir. Ya ya. Koza ka na sengote ya ke oza na mobile. Non. Luka oza na mobile o oza na poa na yo. Luka oza na mobali o yo kokoka ko vivre na ye. Ko kende kaka mbangu ya koza na mobali te. Lobi ba dega. Lelo mama meli desktop po akufa. Ebon so ki mama akufa ki. Papa azo tourne na ye. Azo lingabasi na ye partout. C'est ça. Sa di ba mama vous devez comprendre d'un côté. Bon, biso to betika li solo ya ya ya. Entre mutazanga papier. Na mama. Ki a raison, ki a tort. A vous le clavier. Pe sa biso commentaire et ko sa la bientôt comprendre. Pour pesa ba commentaire ya bien, pesa conseil ya bien, pour nde comme sou par le katangi à comprendre, c'est ça. Et salima wa passe. Na soni, partagez votre émission et me commentez ko sala bien. Et zala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi zala bronché ba émission ezako ya. Pesa réponse. Ciao.